Elonga na kosedresser na le roi de la forêt, ayamba bango na motema malamu. Donc bango nyonso sufu baya, vraiment bango nyonso na papa na bango fo aya, parce que baomona ya un, ça ne va pas là-bas. Bazoya boye, so toboka bango ba bakoko na biso ti. Donc tata na bango mpe, mokolo amona nzala ekoti, azongaka mpe papa na ye ke papa nzala nzala. Voilà. Diego, mema biso na seti. Golbert akoti ambulance mpe aza wana déjà. E ba bien sûr, eza mbala na ye ya suka. Nalobanga avec force, avec pouvoir, eza mbala na ye ya suka, titulaire na biso ambulance. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo, donc titre ekangi basite tout. Raf Ngindu oyo ya Boston, ekomi mpe tour na biso. Mikolo Congo Promo nde. Trois fois Congo Promo TV, oyo aboya boya asali mokili na esia. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka nde na Boston wana, Raf. Congo Promo monde entier, international. So, Congo Promo numéro 1 basite tout. Bonjour très chers amis internautes de votre grande émission que vous aimez beaucoup, Teba Bango, avec Yves Pantos, Gagne sans la fin de directeur des infos, la fureur de vaincre, la série continue, hein, toujours dans votre site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, avec les boss américains Raf Ngindu et boss à Boston. Donc, et je tiens à vous signaler que nous sommes avec Diego Kao, l'artiste, hein, l'animateur préféré de Werrason. Il y a Maison Mère oyo tozali lelo pour que tobeta sur le tout, parce que il y a tant de rumeurs oyo ebimi lelo na baye bazokende, na baye bazokota. Bato nga toluka Diego pour que tosola ne, parce que boyebi kazaka moto ba vérité. Et donc merci à toi Raïs Kang, le support pour caméraman, le voyant réel ya makasi ya kati ya mboka oyo, réel ya makasi, parce que sali bien aussi à notre corps d'orchestre Jimpiana na bosani te, Galba Pelewe etumalangaka, et sans oublier Kati Esao, et sali bien aussi na Sylvie Masakidi, sans oublier celle que j'appelle affectueusement Grâce Goumba, la fille d'Assen au sourire joyeux, aux yeux pliés, belle de taille, belle de figure, maman na Junior Goumba, toi-même tu sais, na bosanité Paola London Schengen, la baronne, maman na Prince, ah, sali bien aussi na Jérémy Moukulo, sommet du Canada, Motema ya SP Babo, la patronne, la force de réaction rapide, et sali bien aussi na Mabiz Kiaku Kiaku ya Mabiz, impresario Claude Nomba, c'est total biso na Kati ya Londres, et sali bien aussi, hein, à mon vieux que j'aime bien, Alex Mouini, poids lourd heavyweight, Mokondi, le président, hein, ya bana ya kitambo tout, parce qu'avec ye nde masolo ezwa toujours kitoko. Voilà, merci. Alors donc nde na bino kaka toza na Diego Kao pour que tobetani masolo ya Maison Mère, parce que oyoki barumeur ezobima mo ebelebele. Bonjour Diego, bonjour, bonne santé et puis santé ya Wenge mobimba, Maison Mère, santé na yo d'abord. Ouais, bonjour bato tu baotala ngai. Donc napesi bango nyonso tu bambote na bato tu balingaka ngai, napesi bango bambote. Donc santé na ngai ya normal, malgré oyebika Afrique ndenge ezalaka, heure moko mwa malaria, heure moko mwa typhoïde, mais Nzambe asunga biso. Ebola esuka kaka kuna, eya kaka te biso awa, ebola eya te. Donc tokofifa na biso kaka na pédicare, kaka ozwi mwa ndambo olie, ozwi mwa ndambo obombi, donc. Voilà, ça c'est bien. Ngai nalingaka so naza na baanimateur minene ya mboka oyo, nalingaka tobandaka nano na voice mpe esala bien na Live Costa Domi en couleur ya pembe ya Mbetsula na kati ya Londres, ainsi que James Kabengele, le de assez célèbre. Esala bango déjà plaisir, parce que wana talaka bana yolo. Te, tokosena biso, tobwaka na biso. Bango bayebi ke biso tobwakaka, comprendre, bayebi ke biso tobwakaka. Biso toa animateur oyo te na ye émission na bandi te, naosolola nanga mpe me nabwaki cri moko, cri oyo nabwaki wana econseille bato, c'est ça. Donc tozala na mwa ntango osolola lokola ozala na besoin tosolola. Nayebi ke Congo Promo bato batala yango fort. Boss na biso, napesi mbote cordon, donc napesi bino tu bambote place boza. Vie na biso Raf Ngindu, donc bambote place oza. Donc Congo Promo bato batala yango trop. Tosolola nano, koboka toboka na biso te. Voilà, ça c'est bien, tokoboka na biso. Alors tolingi toyeba d'abord. Nga na animateur te, nga na atalaku. Parmi batalaku na Congo, nga naza soki tokoza 3, nga nakozala masu premier ou bien deuxième. Ça c'est bien. Ouais. Mais ou bien deuxième là, ça n'engage que Diego Kao et Moko. Alors Diego, pourquoi voyage à Kenya, Diego Kao atikalaki? Et pourtant bayebi ndeko na biso Bercy ata okende baattaquant batikalaki kaka mibale, Diego Kao et puis Lobeso, mais Diego Kao atikalaki. C'était juste mpona nini? Wana nayebi te. Ngai na Maison Mère mpona voyage te, ngai na Maison Mère mpona beta musique. Jour ya voyage, so babengi ngai na voyage, na voyage. So babengi ngai te, donc nafandi na ngai na palais. Mais esalaka mwa mpasi mo boye kotalaka nde botravaillaki, so bamasa bakei otikali, c'est ça. Donc nayebi raison oyo batikaki ngai te, nayebi te, nayebi raison wana te. Voilà, donc merci. Alors Diego Kao, assistant social na Maison Mère, évolution mosala ndenge nini? Ouais, boulot ekende bien, boulot ekende bien. Toza kala mingi tobimisa album aye mo le roi de la forêt que je salue, donc mon boss Igwe. Donc boulot ekende bien, boulot ekende bien. Kala mingi te, donc ça va barder avec cette journée de la semaine. Donc eyinda fort. Nga soki oyebi na cette journée de la semaine, nga akangi jour nini? Eya munda motu fokanga jour na yo te. Nga soki akangi jour, ngulu aliaka mwana ye samedi. Donc on veut dire qu'il y a bacri danger. Ah. Bonga samedi, samedi ambiance ezalaka total. Samedi na cette journée de la semaine, nga nakaka na samedi mpe boyoka samedi, bokoyoka yango, bosanti make te oyo samedi. Juste samedi, est ce que samedi okoka koassumer yango, obinisa bato? Parce que toyebi samedi ezali journée moko ambiance ezalaka total. Parce que poni nayebi te bacri nini oyo préparé ya danger mpona les 7 jours de la semaine. Ouais, bayoka yango na samedi, na 7 journée ya semaine bayoka yango. Samedi eyali, samedi eyali. Samedi ezali. Et puis toki titre wana le 7 et donc 7 jours de la semaine, Marie Paul alobi Werrason bino boyibi. Nani? Marie Paul alobi eloko wana eza ya ye. Bino comment bokozwa 7 jours de la semaine? Eza titre ya album na ye. Bino boye ozwango ndenge nini? Aza nani yango? Otuna Marie Paul aza nani. Ah, m'explique nga bien na ye. Marie Paul, le roi Pelé, ntango ayebani na mboko ya cd koka oyebani. Artiste ya Belezi, artiste ya Belezi. Ah, oyo bavie na biso. Boboya ya chicha. Ah, naboya ye ndeni wana ta Vincent asepela te. Voilà, mais soki abi cri abi titre wana ezalaki ya ye, bino boyibi. Mais fala bimisanga banda kala ti, fala bimisanga banda kala, engo asali bien. Boya yo compare ye na Wera. Ah, bino bafantigo tomosala bajeu ou bien nini nango? Bino boyiba ye moto oyeba yango susu ose rappeler. Te, wana na bango na ndenge na bango. Moi, je suis pas là, donc bon, j'ai rien à foutre avec ça, donc j'ai rien à voir avec ça, donc ça m'engage que lui avec Wera. Donc moi, je suis pas là, je suis pas là, donc yeah. Ça, c'est bien dit. Au cas tomoni 7 jours de la semaine, tomoni baanimateur bazoya ebele chaque fois kosala batest na Wenge Maison Mère. Alors dernièrement, ndeko na biso Kiriko autaki kolonga pa Ferre Gola, ayaki kuna. Ndeko na biso si Goldberg, il paraît abetaki tour na Maison Mère. Soki tongi tozwa confirmation epai ye moko Diego Kao, parce que ye na Lobeso, il paraît bango nde moto bazo recruter baanimateur tout oyo bazoya kota Maison Mère. Tongi tozwa sikoyo Diego Kao ayesa biso vérité, explique biso, parce que makambo ya boye kosa domi en couleur ya pembe ya mbeco na kati ya Londres, c'est plarna imposa club de Ndombasi esalaka bango bien. Balobi Goldberg na Kiriku baye Maison Mère. Mpo na yo Diego, est ce que formation eza affirmative to eza lokuta? Balobi nani baye Maison Mère? Diego Kao, bayebisi biso ke ndeko na biso Kiriku na Goldberg ya Ferre Gola baye Maison Mère. Est ce que c'est vrai, c'est affirmative information wana? Mais bana so nzala eleki na ndako, basala nini? Fu bakima ndako, bazonga epa koko na bango. Ozomona teke ndako eza na nzala, bana bazokima kaka. Koko mpe loko aza motema malamu, aza na motema ya boboto, motema kosalisa, motema ya kolinga. Akosala nini? Akoakado bakoko na ye kaka. Donc jour mpe yo mpe papa omonake ezosimba te. Donc ndenge ezelakisa deja nde bana bazozonga boye, bazoya vers koko, ezelakisa mpe ke tata na bango garantie komosila. Si bomona tata na bango mpe azongi epa papa na ye, tosala nini? Mais soki na ekomi échange to ndeni aire moko bamisia Ferre baye pa Werrason, aire moko ya Werrason baye epai Ferre, esala bino ndenge nini ntango ozomona bachangement wana? Dekomi nango neti kaka ke je ya lipa te quoi. Misa Maison Mère nini nakenda kote place ozotanga komo? Parce ngai yango atanga bakoma bato na batv te. Misa Maison Mère nini akenda kuna? Brigade akenda kuna te, Héritier akenda kuna te, Deplick akenda kuna te. Fabrikas akenda kuna te. Oh, bamisa quand rappelo mibale Ris Matadien na Kirikou bawutaka pa na bino nde bakota pa Ferre. Ils sont pas des musiciens de maison mère. Baza bamusicien ya deuxième équipe na biso maison mère. Bango nyonso nde bazala na ti babeta na baorchestre na bango wana, bazalaka bamusicien ya deuxième équipe na biso. Mais ezaka ya Wera to ya Wera te? Le roi de la forêt aza na pépinière ya bamusicien. Il a son pépinière. Na pépinière ne wana, nombre eza te. Eza bato mosusu mpe baya wana, pasala na test, ayembaka mpe bien, mais bato bayebi ye te. Comprendre na tak na biso nde tozalaka r nga akota maison mère e tosala ma ya sika temps présent nde tozala na temps présent. Ayebisanga na nakende pa motu nde tosala temps présent, na akende pa motu akesani nde tosala temps présent. Ayebisanga musicien nini ya temps présent longwa akende pa motu aza te. Oyo alongwa asala bord na ye. Capuccino akende asala plan na ye. Depuis kakende asala plan na ye, Brigade Sarbatiro akende asala plan na ye, Fabrigas asala plan na ye, Héritier asala plan na ye, opa Mimiche asala plan na ye. Ezosala bino ndeni ntango bomona bamusicien Ferre baoya? Mais ezolakisaka ndako oyo bazali eza na souffrance. Eyolakisaka souffrance eza kuna, il faut baintégrer awa po bafaire vivre. Bino bokoka kosombela Bercy car te. Bercy akoti maison mère, avandi so 2 ou 3 ans comme ça, azwi car te. Mais epa Ferre Gola, zéro. Ota mosusu dekoka oza nango te depuis okota maison mère. Ta mosusu dekoka ti lelo ozalaki na bacar, lelo oza so na car te. Lelo Bercy otokota ya pas 5 mois, azwi déjà car. Soki bayebi, soki mwana komia fazer yo ndenge nini boye, ozolia be na ndako na yo, mwana kuna fazer. Oyebi jour mwana wana oyebi niveau bolambele fufa monene palia. Eza ya flatterie. Te, nayebi so nga makambo na bino na kutu te. Nga apesa oyo exemple baso: ah, mais yo ndenge oleka na mituka boye, tomoni mwana o kuna fazer, tomoni mwana okuta nasenga biloko ya kolia. Parce que mwana soki ozongisi mwana na ndako, mpo yo momo moto ndenge bosololaka toyebi te. Sikoyo ozongisi mwana na ndako, oyebi fufa monene botyela mwana wana po alia ma atonda, akenda soki kosenga epa bato te. Eya lokoso ntongo ntongo ake kosenga bilia wana, osengasenga kaka eloko te, kaka eloko te. Voiture nini? Voiture ya sachet? Non, c'est pas ça. Pas même occasion de repas nanga eloko te, mama mike. Yango bojalouse, bopanzi par prise ya nsima. Epa nani? Bino bafanatique na bamusicien maison mère, bopandi kaka sika ipare. Omoni ndenge kozoloba na bamusicien maison mère, eza lokwa ozo accuser biso indirectement. Musicien ya maison mère akomenace Bercy mpo Bercy azongi na orchestre na bango azalaka. Musicien maison mère akomenace Bercy te. So tokutani kutu, ocheke ya nde nini bien, pepele pepele. Musicien maison tokende nango wapi? Eh, papa compressor. Si oyebisa nini na bafanatique baotala oyo ya maison mère oyo basalaki acte wana kopanza par prise ya Bercy? Eza bafanatique ya maison mère te, eza bafanatique ya maison mère te. Eza bafanatique maison mère bazala bango à l'aise, eza bango te, eza makambo na ye, eza makambo na ye. Bafanatique ya maison oyo kotela bafanatique ya maison mère makambo poigne. Ça va. Donc ça, c'est bien. Donc un gars, merci comme ça, toi, les champions Kaba Kabang Chikuna, les champions na kati ya Suisse, esali bien aussi, hein, na Jibol Mala Mesele Noir, le petit roule Valère Ketch na Valère Balopon na kati ya Kinshasa, atala biso na kati ya Canada, ainsi que, hein, babi ye moko Guillaume Tiswaka, le président de tous les Congolais na kati États-Unis, l'éléphant des États-Unis, ainsi que ndeko na biso ya nkolo Toussaint Lutangazo, immigration canadienne, un Américain perdu au Congo. Alors lelo Diego Kao, makambo ebebi susu eyindi. Balobi de la forêt vie na bino amokaleli susu petit na Héritier baporte. Ntango oyoka mama ndenge wana, parce que lobi mpe Diego Kao mpo kokolonga, ntango oyoka ndenge basanga ezobima, tokangela petit na bino, ndeko na bino Héritier baporte, ezosala yo bino ndenge? Bongo nga natika na maison mère éternellement. So na bi wana akosa ti eza mpe na temps na ngai. Non, le roi de la forêt peut pas faire ça. Wana eza façon de dire ndenge bato balobaka, comprendre nde bato balobaka ndenge eza babenga yango na français que je peux dire, ce sont des mensonges. C'est pas des mensonges, ce sont quoi? Attends, attends, j'ai oublié encore. Putain. Échappé. Ce sont des échappés. Comprendre? Eza ba biloko moko boye, ce sont des blabla. Les bobards. Comprendre? Eh, ce sont des gens qui fait salir quelqu'un. Ce sont des gens, bon, moi je sais pas comment est-ce que je peux dire là. Donc, je sais pas. Donc baza eza ba biloko moko, ah lelo Fabregas ayaki na maison mère, ayaki répétition na biso, il a présenté son album devant le roi de la forêt. Il a donné ça à le roi de la forêt. Non, mon père, j'étais seulement passé pour te donner mon CD. Qu'est-ce que le roi de la forêt a dit? Kobote Elengi. Parce que c'est mon fils. C'était le mercredi. Ayaki mercredi. Le roi de la forêt. C'est mercredi. Non, c'est pas le mercredi, c'est le mercredi passé là. Voilà. Comprendre? Le roi de la forêt, le banini. Non, Kobote Elengi. Aza mwana na nga, afinga nga te, na comprendre te, nalukaka ye kutu. Mo bakobima bien alaka bongo, baoluka yo. Ah, mais nde nini oya rep, oya rep te. Comprendre? Eh, yo ke kaka babo, eh, ngai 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 basombeli ngai avion, basombeli ngai lupango. Ah ya ya. Mais quand même sentir à l'aise ndenge Bercy akenda. Ti azalaka wana, moi je suis toujours à l'aise. Ah, mais bacri no bapesa Bercy oyebi ozalaka à l'aise. Te bapesa mama alobaki so nake libala, tobeta émission ngai na yo, obiki wana kobwaka yango. Après toyomona disque ebimi, Bercy abwaki ntango akolongwa yo abeta lisolo, lobaka vérité déjà. Moi cri wana, moto aye na cri wana ya saisai saisai, moto aye na cri wana alobaki te. Ere totravaille biso, ere totravaille, toza barépétition mosusu ya bakulise, okoya mpe yo mpo kopesanga cri, mpo musique eza tose complétaka. Sasa apesa idée wana, Vincent aba te, tozwa yango, comprendre nga nazwa mpo na ndoboka yango. Bon, à ma grande surprise, namoni ekomi o te, yo te, ye fa bwaka yango. Ah, ça va, bobwaka omoi biso, biso owelaka te. Nga mpe nalinga nazala privilégié te, nalinga naza souffrant, po ere naza souffrant, ça me fait donc epesa nga nasala effort, po so na privilégié nakoma nanga so nayeka boyabi ke, mais ere naosouffrir efortifie nga, donc epesa nga befort. Natala yango mpe, ah, natala nde bakebwe bana kota na bango na 67. Mama e mama, mama e mama, esika otindaka nga ji kuna basi bakanga, tika konamela 67. Akota bango je mosusu, alongoli je wana, ekolo lafoka, apesa so bacri. Vincent nde toala na wana, atobwaki bacri na yo, apesa so bacri, apesa so banuance, abongiseli mpe cri, apesi yo tendance ndeni cri oyo fo tyango boye, fo tyango boye, comprendre taka verna wana showman. Ça c'est bien. Alors maintenant, entrée à Goldberg esali yo ndenge nini na maison mère? Obi? Entrée à Goldberg esali yo ndenge nini na maison mère? Ça a été bien passé. Bato basepeli na ye, bafanatique basepeli na ye, babenga lobeso, lobeso mpe asepeli na ye. Babenga, batuni nga avis na nga, nadonnaki avis na ngai. C'est président aza musicien, donc esenga tozwa ye, tozwa ye. Bango nde baza na bakoko na biso. Bato tu bautaka kuna, bayaka boye, bakoko baka na biso. Donc toza na place ya baboka bango, biso bapapa kolutu. Kaka mwana ndeko na souffrir, obwaka ye, obwaka ye te carrément. Donc faut favoriser, opesa eza chance. Soki nde akoki te, ah, ça le problème. Eloko nasengi na ye, atravaille, bayebaka place aye. Babosere baza wana, biso tobosaka bana ndenge age te, tobosaka vraiment wana, tozwaka ma temps ya kobose. Nga par journée nazwaka temps bose trop, nazwaka temps bose fort. Nga tosolola na yo, tosolola na yo, mais nga nazobose na motema, nabosaka ti na motema. Voilà, toyoka déjà niveau ya bosema ozo préparé pour na 7 jours de la semaine. Et ça biso plaisir, ata crime moko esala plaisir na Gas Gumba aotala biso, mama na Genoa Gumba. Olobi? Sepelisa bana mboka na cri moko ya 7 jours de la semaine, esala bango plaisir. Oh, bakanisaki nga nalali, nzoka nazotala liso akofungwama, balalalalala pambalala, liso akofungwama, elelelelelele, liso akofungwama. Ma bapeti basambi mire, basali kompani na bango, bayaya mpe basepeli nango mpo basala mosala kitoko. Balase balase bacri ya nango, bacri mo ere tobwaka bacri, oyoka ngo so ebimi kuna, oyoka ngo so ebimi kuna. Yango mo tokoma koevite. Ngai ninga nasala bato basurprise, comprendre, nanga nasala bato basurprise, nanga basurprise ebele, bacri ebele mpe nabwaka bwaka yango. Awa oyebi bacri mosusu nabwaka yango na bémission oyo afin ebima na disque, mais na badisque oyoka yango na minoko ya bato mosusu. Babimaki bango danger, mais esimba te parce que Nzambe alingaka bongo te. Nzambe aza juste, comprendre. Nzambe aza juste. Retour ya ndeko na biso Sabena, aya koluka mpe mosala epa na bino. Babibo bude kuti bolingi ta kota mpo nini? Nani? Sabena oyo azalaki ex animateur epai ya Ferre Gola, oyo abwaka michopo michopo ya niao, ayaki so azonga. Banda tobandaki awa kaka orchestre wana, orchestre wana, orchestre wana. Mpo na nini kaka orchestre wana? So orchestre wana eza nzala makasi ya bamisi na bango nyonso bazoya kaka boye. C'est que donc il y a quelque chose qui ne va pas là-bas. Faut baluka batala eloko nini ezosimba te na kati ya orchestre na bango. Excuse. Bango tu bazoya kaka. Voilà. L'autre fois, tozali na Trésor Congolo, donc porte-parole ya Ferre Gola, alobi bino eza nango nguma akufa na ye déjà, botikala kaka na nkombo ya pamba Wenge Maison Mère, eloko ezalaka susu te. Preuve anike Bercy azongi, azwi ka babi nkombo etikalaka ya pamba. Bino moko mpenza force makambo yango ndenge ezalaka eza lisusu te. Bo basombeli kaka kwani po ayaki Maison Mère, alai kuna basombelaki ye, basombelaki ye, azalaki kuna, basombelaki ye te. Ere bamoni ye nde aye awa, yango basombeli ye, esali bien. Eyelakisaka place baza, yebisa ye place baza, nzala eza makasi. Biso tota na wenze, est-ce na wenze nzala eyalaka? Est-ce na wenze nzala ezalaka? Répondre nga ti. Baquestion eza yanga, baréponse. Oui, parce que je l'ai suivi, abenga biso wenze, wenze muzika, wenze muzika. Nasepele makasi, amoi maki wenze nzala eyalaka te. Est ce que na wenze nzala eyalaka? Schengen, na wenze nzala eyalaka? Na wenze nzala eyalaka te. Mpo na wenze nyonso eza wana, bamare batekaka na wenze, est ce que akolela nzala sociale? Nakosi? Na wenze nzala eyalaka te. Basolola nde na orchestre ya bango wana, yebisa ye jour okutana na ye, basolola nde mpo nayebi nanga kombola te. Nga atanga bakoma bato na batv te, soki bakangisa yo, nga atanga bakombola wana batv te. Yo bobangaka no prison? Ah, prison. Nana afutelo avobima, c'est ça le problème. Prison pana bayaya. Mais ozobanga otanga bakombo. Asiama prison pana bayaya boyo, soki natangi kombo nde otindaka prison ya nini? Ya makambo nini yango? Bango baleki biso na relation na mboko na Congo, bamemba Kabila, Kabila okenda ngapi? Bakombata mpe balukaka. Akenda su poto te likolo makambo. Olukaka poto peti. Siko nga mono na mibangisa nani, comprendre? Sikoyo na kina obangisanga makambo nini? Ah, o soda. Souci mpe ya poto te. Obi. Oza mpe na souci ya poto te. Te, nazala nango so na motu te. Nayebaka un jour nakende, nakoma souci kaka bana nanga bakenda kenda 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 kenda, neti Prena déjà ana France. Okufa na kine. Eya problème te, papa bakufa na Côte d'Ivoire. Voilà, ça c'est bien. Bata poto balela ye bemeke epoto. Voilà. Kaka bango wana bakombatani. Pourquoi bayaki so matanga papa Oyemba? Balingaka biso, baa bandeko na biso. Basika biso tosala miziki. Baivoirien bakomoloba, bamale bakomo miziki na bango komobeta, biso tokomokita. Mpo ya nini tobeta su bagrande salle te? Miziki ya Congo yalaki tobeta bagrande salle, tobeta bagrande salle wana ezobangisa baivoirien, bamale, bacamerounais, bakoma koloba. Natalaka mpe bango boye, omona ata o nani nani abeta ata Zénith, akokobeta te, asala mpiaka. Tiata o Arafat abeta Zénith, asala mpiaka. Mais soki le roi de la forêt na Zénith wana, oyo moko omona bato bauta bacanada, bato bauta bafrance, na bato po Zénith na France, bato bauta babelgique, bato bauta baitalie, bohollande, bato bauta basuisse, osati mabake délégation ye. So otie bango boye, bakokaka te. Bandeko nyonso bakombata ba bandeko na biso, comprendre pouvoir oyo mpe akoma président, toando oyembelaka ye. Biso toza Maison Mère. Maison Mère eza kaka orchestre ya pouvoir. Bango baza na pouvoir, toyembela bango. Lelo soki bandeko na biso ya majorité ya opposition bakomi na pouvoir, tochange, tokomaka biso mpe tokomi ya pouvoir. Soki bango so balongwe, tochange, tokomaka pouvoir. Soso pembe. Te, biso toza soso mboka. Nga fona beta kokoriko mpo mboka elamuka. Yeah. Comprendre bandeko na biso bakombata ba bandeko na biso bakiti musique na biso fort, musique na biso ekiti. Oyebisa bango? Obi. Oyebisa bango nini? Bazotala seneti. Nga susi nanga ma nalaka na susi, bayebaka biso toza bamusicien, bandeko na bango kaka nde toyembaka bango. Apesi biso mwa lara na ye, toyembi ye nde mpe toyembaka mpe bato nyonso tu kaka nde toyembaka bango nde bave wana apesaka nga lara nde nabwaka ye nde mpe toyembaka bato tu. Eza nango te soki ndenge nini bango bazwelaka biso wana, eza nango dans l'essence te. Comprendre baa bandeko na biso, toza bafrère. Ngai na kasa eliwa Papa Wembe koteya boye kosala bango ta mawa, balimbisaka biso, balimbisa biso. Osalaka mabe ntango osenga bolimbisi. Mais nasenga bolimbisi koma mpo parce que bakiza biso na cause moko boye carrément, fona s'excuser cause wana. Mokili momba bato tu baza nango, bayebi ke te toboyi bamusique congolais, n'est-ce pas? Schengen ekitisa musique na biso, n'est-ce pas? Schengen, baivoirien baomoduma odumi dumi dumi, otya dumi boye na elesa kotondisa yango te. Betisa dumi ata na Zénith, ata P-Square wana, obetisa ye, atondisa yango te. Mais so obeti Gims, omona Gims atondisi salle. Comprendre, omonaka. Donc musique eza na Congo, batikela biso ta vraiment, toza bandeko na bango, toa politicien te, toa apolitique. Batikela biso temps oyo eleka, babosana yango, baluka moyen ya kokende place bakotisa bapapier, baretire bapapier wana, tozongela je ndenge ezalaki. Elalisa je fort, je lala et je lala. Ça c'est bien. Merci à toi Cathy Esao ainsi que Fifi Masakidi et ça plaisir aussi na hein, Galba Pelewe hein, et Tumalangwaka na bino nde masolo eza toujours kitoko. Alors Deko Kao, lelo tozali na ami na biso, ndeko na biso Ambulance, alobi ye moto aza titulaire, alie yo alie na lobeso, abi ye nde moto akomi titulaire na Maison Mère. Nani? Ambulance. Akotika koma titulaire te, akoma titulaire mokoni. Mais c'est comme ça, il y a un danger parce que Maison Mère. Non, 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 c'est pas ça. Crime nango danger ye nango, bato babi nini? Bakobina 7 jours de la semaine, bakobina. Non, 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 ato biso na 7 jours de la semaine, bapesa publicité prémisse, yo oretena nini? Nga na moto ya vérité, nayebisa ko koposa nga baquestion mosusu te mpo nani? Orépondre nini? Bato bon, nayebi te, eza avis na ye, eza sentiment na ye. Alobi ke ye nde motu akomi na minute otitulaire parce que ye na bacri ya danger. So yo oloba nini par rapport ya titulaire na bino Ambulance? Titulaire na biso Ambulance? Ye abi akomi titulaire te. Napesi ye bambote ebele, yebisa eza mbala suka, eza mbala ne ya suka, ya liboso mpe ya suka aleka na te. Fa alobaka ye aza titulaire ya Maison Mère, eza mbala na ye ya suka. Nalobango avec force, avec pouvoir, eza mbala ne ya suka. Malgré tobetaka na orchestre moko, comprendre kosate ke so tobetaka na orchestre moko te, tobetaka na orchestre moko, kosala baje moko boye mpe nga na meme mpe kaka nde tokende na orchestre moko te. Jour ozwa ye na plateau, esa eloba Diego alobaki ezala mbala na oyo ya liboso mpe ya suka. Loba na ye avec force, Diego, Diego moto azoloba. Arépondre boya otika. Arépondre, c'est bon, droit de réponse ezalaka nango, mais heure ya répondre, bafanatike ya Maison Mère baotala ye, batali na Diego, est ce que aza na signal? Ana signal? Signal nde ndini? Na Maison Mère, nga na parmi baanimateur batia signal na Maison Mère. Wana ndeni? Oyebi bile na Maison Mère atya nini? Tatuka sebu sele oyo atya nini? Koyimbiko. Oyebi nga natya nini? Eloko ya matelo. Ya matelo. Bongo Ambulance atya nini? Beso atya nini? Totombola maboko likolo oye. Soki oyebisanga ya Ambulance. Bongo yoka Ambulance te ndenge alela. Yo yebisanga kasi nga atangi oyo. Yoka te ndenge alela. Yebisanga ya nini? Bayazwa ve na biso na maladi. Générique comme na niveau nini? Parce que tozoyoka ba rumeur ezobima lisusu ke générique, pour l'instant nanu bosali générique te. Si, si. Toluka biso, toluka g, toluka générique nde toza boye, toluka générique kala mingi te tosala yango. Epo so tosala yango kaka boye pa mbamo na studio cung, tokotia mbamo oyo sentir ke Princilia akobina Monike Plaza. Donc bato tu babina, bato tu basepela, baza à l'aise. Tokobeta mbango mbango te, tokokenda so mpe boye comprendre. Mpona esinga miso koyepropose nga mpe propose générique, na propose générique. Propose. Na propose générique. Salaka teti nango nanu mpo tosentir ke Dego kaka vraiment lokola bekisa ekei seke Dego mpe bapouvoir yango ezali. Alemvula ngolo inokede mambo mabwidingiame takadakadanda tala bazazi bagarso batelemuka wowowo ya nowelenge mato beta 7 jours de la semaine. Ben moi je tiens samedi ngadededededi. Wana nde opreparaki yango, Diego? Ngokosa biso osali yango kaka opreparaki. Musicien atambola na bagage na mutu, kozala na babiloko no tu na mutu. Okotya mpe na tiombo boye, mbula ebeti, mai epoli, epolisi tiombo, osuka yapi? Okomaki na kaye, mai epolisi kaye, osuka. Musicien arme, comprendre ya teke to omemi nga guerre, opesi nga aka, après ozosimisa nga, opesa nga masasi ya M16 yango te. Fo opesa nga masasi ya aka, nabeta fo masasi. Biso ozala na biloko na nzoto. Okoloba nini na bafanatique ya Maison Mère oyo basepela na Diego mpona générique? Parce que bazotala oyo ase neti moment na émission toyeba bango na Congo Promo TV. Oyebisa bango nini oyo basepela na Diego Kao? Parce que omoni makambo oyo ya bagénérique oyo, ngolo babi bagénérique na kini esimba te. Est ce que ndenge botikali boye, Diego Kao, lobeso Golbert, ambulance, générique bokobetela biso esimba? Toloba bien nde totikaka Diego kaka na lobeso. Golbert akoti, ambulance mpe aza wana déjà. Te, ba bien sûr. Aza. Bien sûr, bainsiraka bango. Générique etikali na maboko na bino mibale kaka na lobeso. Ngai na masa na ngai nde tobe toswa mutu. Ngai na masa na ngai, ndenge nde toza na ngai na masa na ngai lobeso, nde toswa mutu ke non, ah, toplaquer générique. Ngai na masa na ngai kaka toswa mutu. Aoliaka ndenge aliaka lobeso? Jamais ya kolianga nde nini, ngai apesaki nzela te, nafungolaka ye, ya lobele kota, napesi ye iswaki yake ya kao coup de test yango. Ofungolaka nzela, yo okota liboso ya lobeso na Maison Mère, ovandisa masolo depuis kala, esalaka osusi te? Te, nga akota liboso ya lobeso te, nakuta lobeso na Maison Mère. Oh, c'est vrai ça. Donc nga nabosani. Nga nde sikoyo nazala active, nazala active, nakuta lobeso atosala test, après une semaine nga na ye wana. Bima nde akota mwa nsima na yo. Ah, c'est ça, eza baactivation, comprendre. Eza joueur mosusu abetaka sans coach, joueur mosusu fo bacoache yo, fo bacoache yo. Moi so ozwi bala, katela nani wana pasi, mais joueur mosusu aza ye mosusu azwi bala, yebi ke funa fungolela ye wana, napesa ye. Donc to deux joueurs différents. Yo ozonanga distributeur, soki ozwi okabi na ye. Te, okabaka te, naokaba te. Est ce distribution ekabaka? Distribution epesaka mpo recevoir. So napesi yo, fona recevoir. Nowelenge mazibula munu inzo dekoka wakote opesi papa nexose pladina patrio, comprendre, naza wana. Voilà. Maintenant okoyebisa de la Forêt nini mpona makambo ezobima ebele ebele? Est ce que bafanatique lelo ya Ferre Gola bazoréclame bamusicien na bango? Lelo bazoréclame bamusicien na bango, babisi ke akende kota, bakende kota na bokese mosusu noke bayaka na Maison Mère, et puis vie na bino de la Forêt azo recevoir bango facilement. Nayebi te, ozomona te ke ezoprovoke guerre moko entre Maison Mère na Jet Set? Jet Set nde nani? Pas Ferre Gola. So nga nasala nini? Nayebisa nani? Naloba nini? Os'adresse na de la Forêt, ezosala bien te, ezocrée guerre. Ba elonga na kos'adresse na le roi de la forêt, ayamba bango na motema malamu. Donc bango nyonso sufu baya vraiment, bango nyonso na papa na bango fo aya, parce que baomona ya un salvant pas là-bas, bazoya boye. So toboka bango ba bakoko na biso ti. Donc tata na bango mpe mokolo amona nzala ekoti, azongaka mpe papa na ye ke papa nzala. Voilà, voilà, voilà. Diego mema biso na 7 jours de la semaine, toyoka susu ba cri, tosala plaisir na bandeko. Cri moko ya suka pesala plaisir quoi. Tosolola na biso, tosolola na makambo na biso. Mama ba cri, nga na sino eloko ya prouver na kini te. Na clé. Alebeko lobeko lobekraka. Diego Gawa azobwaka yenge makotelema o tokobina e eloko ya matelo. Tala ba clé. Voilà donc. Solo mbongo eh. Ah ba clé. Ah ba clé belé. Voilà, maintenant tokoti na rubrique na biso vision vision. Ndeko Kawa zala lokola journaliste yo moko comme invité omituni question omi répondre mpe yo moko na question nga natuni yo te. Eh. Parce que Mamba boye c'est que ntango Roda Roda bebe mineur français de France asepelaka et ainsi que Christ Tembo le futur marié 2016 yango evenu mpe la trépied numérique. Vas-y Diego. Omituni question mi répondre pe moi parmi ba question oyo ozalaka na mutu peut-être tant mosusu journaliste moko na natuna yango te. Bon, nga neti namituna question nami répondre question nako mituna ma makasi nazala nango mposa ezalaka nayeba kobeta guitare. Mwana navanda guitare boye nayeba kobeta yango te. Ba question na nga namitunaka yango wana makasi nayeba kobeta guitare donc à part ça mosusu eza te. Ah, napesi kaka mbote na Congo. Voilà Diego Kao, lelo na Congo na génération na yo soki balobi peut-être lobi bokende kozala ensemble na bandeko moko oyo ya libanda, baanimateur ya libanda ya mboka oyo, bosangana ata mibale misato, okoki kopona banani oyo okoki kokende na bango ensemble pour que bosala mosala bodefendre Congo. Tosangana na baanimateur misato kaka à part ya Wenge BCB, ya Wenge Maison Mère, ya libanda ya mboka. Ya libanda, ya libanda Wenge. Nazwa d'animateur nanga 3. Animateur na yo 3. Toke ebeta na bango miziki. Ah. Napona nani na tika nani? Po oyebi ke eza ya kobeba. Eh? Eza ya kobeba. Mais nazala nano na petit na nga mona alingaka abeta epa Fabrice. Petit na nga na alekumbanga motema moto yaya moto ale moto ye na tie ye te me nabika nalingaka ye sikoyo so tobi topona nazwa de animateur tokende na bango plus nga 3 te eh, faut tia mpe na maison mère. Elongoli mpasi ozali na maison mère te, yo faut tia nga leka otie na maison mère otie na baorchestre nyonso to etikali. Te maison mère oponaka bato na bino, nayebi bajeune ya bino ezalaka ndenge wana, bino bozalaka bameilleur. Ah, natanga bakanga nga te. Te bakanga te. Naso totya ba natanga nanga bakombo na bango te, nabwaka bacri na bango yo moyeba so nabwaki cri oyo oyebake animateur wana naponi ye. Nga na rappele okombo. Yo rappele nga kombo soki mande ye eyela yo. Mpona bona nga nasanga bana nanga batuna ngai na palais, papa on t'a arrêté pourquoi, qu'est-ce que t'as fait? Oh yebi ka bana mingi baloba français. Alekanga photo bran simba butu ma ekosi te, ekosi te. Wana un sikoyo deuxième pele pele ya lopele. Alela lopele na bango 3 na nga nayebi ke so toke bango de wana na nga 3 so toke tosala makambo bien. Modèle ezalaka nani na animation, kota animation te? Bon, nga modèle na nga vraiment na ndenge mabe te, nga na ndo boule trop tutu Kaluji, na ndo tala ye trop, na ndo tala Kaluji trop, na ndo tala Kaluji trop, comprendre, na ndo tala Kaluji trop po makambo oyo eleka avant bakaluji wana na oyo eza après bakaluji ezala différent. Nga ota Kaluji trop, na se rappela jour mona kermesse ya libise na yolo awa nakutana Kaluji concert, toata nde moko ya boye akutanga na concert kande ye alati ndenge mpe alati akanganga liboko, tokutana concert na ndo olele mpe wanseka na obwaka bayeba te kuna bayeba te eleka na kunda lupa. Voilà, yo mpe déjà animateur, non? Non, je suis à la maison. Ah ouais. Ouais. À la maison, je fais mes études. Naotanga na nga nciki na nga. Lelo ntango bato balobaka Diego Baka lokola Sele yo, babi ozalaka modèle ni ozalaka Sele yo, parce que bayokaka mwa bathème. Donc Non, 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 c'est pas ça. Na interprétant nde bacri ya Sele yo, so apesi nga espace oyo ke faut na interpréter Sele yo, na interpréter aya na boka eloko ya matelo, est-ce que c'est rien à voir avec Sele yo. Diego Kawa azobwaka yange makotelema o tokobina ye eloko ya matelo, c'est rien à voir avec Sele yo. Brigade azalaka nani epa na? Masa na ngai. Depuis wapi? Banda Black Story, totala Brigade, Black Story, toye na ye Toniatoni pa Dolphe. Yebanga na Toniatoni. Brigade aya Toniatoni pa Dolphe, abandi kobwaka ngai, namekaka kobwaka, babi bino mbale boyebani na bi te, nayebi ye te, mais comment bwana cohésion boye? Tokotala déjà yolo tike mbinza. Story na Goa. Na Goa. Donc Brigade, c'est un ami vraiment, donc masa na nga, masa na nga. Yango bacri moko bozali nango, bando partage, abwaki mpa Kofi, obwaki yango mpa Adolphe Dominguez. Akuta répertoire na biso na Tondatona, yakenda nango, bakenda nango ye na pecho wana, nani eti na biso, nani, Bebe Kero. Kalonge, ami, mon ami du Facebook. Bebe Kero mpe tozala ne patatasi. Ah bon? Bebe Kero soki abwaki makambo babile, eh, tika Bebe Kero patata, ye moto andobwaka biloko ya bile. Ta sikoyo série wana, il était petit, soki asimbi biloko ya bile, tondole na nsima Bebe Kero, bato bakabeli bambongo, biso tu kérosène. Sikosela so eloko akimi pa Dolphe ye te, nakoloba te. Rappelé, nayebi kaka na poto tosolola ne yango na Facebook. Te, wapi petit check soda makasi wala. Bagriki. Wala masoda libindi, balongola ema libindi moko nde basodaka ya Mobutu bala kala. Bebe Kero ayebi wapi na biso. Voilà, ça c'est bien. Toyebi na suka, bandeko baotala biso, koyebisa bango nini basepela na Diego Kao, yango opesa bango numéro de téléphone mpona mabanga déjà, parce que kala mingi te, c'est jour de la semaine, babi générique nano esalami te. Donc luka Diego, luka Diego abwakako déjà yango oyo bambiziki ya kuluka Diego, le moment yango Fifi Masakidi, luka Diego babwakaka mabanga. Kati Esau, luka Diego mabanga yango déjà akofungola nteke, esala bien aussi na bino bana poto, parce que générique babi 7 jours de la semaine, babi esimami na Diego na Lobeso. Sikoyo Golbert na pointe, ambulance na pointe, bobengabenga déjà pesala bien na bagal bapelewe etumba na ngwaka, babi Diego ye, bobenga déjà. Golbert aboka na biso, Golbert. Topesi, bopesa bango mpe chance, bokokisa bango te. Topesa ye mosusu chance wana, suka na ekende wana, azwi chansard. Bokokisi makambo. Bapesi yo chance, ozwi chansard, donc bokokisi makambo na ye te, asani. Fai basala nini? Osombele kaka na. Maison Mère eza orchestre, bayaya Maison Mère ya orchestre oyo te, soki nde nini te kuna. Maison Mère basomba musicien te. Maison Mère, fozala nde musicien oye wana, comme ça okomi cher yo mo, soki omiteka, omiteki, comprendre. Maison Mère ya orchestre oyo bazwaka musicien te, bazwi yo, basombeli lupangu na yolo oyo, basombeli kapela 40 pakota na Maison Mère. Non, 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 non. Mbote na bandeko, et puis tokosisa bongo te na mwa crime esala bien, numéro de téléphone oyo Diego. Ouais, bato tu balingaka ngai, nayebi ke Congo Promo batala biso fort na bao eza nango kaka, yoyebi kaka mpo tozalazala ti tosolola neti kaka mikili bosolola na kini nde nasololi na bino. Oyo edérange, esali mabe, place wana alimbisi nga, place esaleli bolamu, akomeli nga ata na batexto bi, abengi nga na telefone. Numéro na ngai ya 081 74 32 32 1, 081 74 32 32 1. Na ndenge mikili, 081 74 32 32 1. Donc numéro na nga, c'est ça. Nga réseau social neti ba Facebook, ba WhatsApp, mikolo naza nango nano te, mpona makambo ebele na motu. Donc naosalelaka telefone, naosalelaka tiombo, so obenga, ocheke nga tiombo tiombo, so tindenga texto na tiombo, nasoli nano na tiombo na texto. Donc sepeli trop, bato tu balingaka ngai na baye oyo mpe bayina ngai, comprendre. Nayebi ke baoyo bayina ngai, bandi na kopesa na mbote na bato bayina ngai. Bato bayina ngai lokola Mavero Mangoya te, Mavero Mangoyi, motema finance Mangoyi, mais nayebi koyina no ngai, mais nazalaka ya yo. Sikoso natali boye série eleki na fumu la forme. Yeah, donc tocontrole Paris Malolo Blanche Kinwa nayebi ke kala mingi te boza na Kisasa awa Christian Kinwa boza na Kisasa parce que totoa na kermesse eh, ya poto na poto tout kermesse échangé donc tout kermesse échangé kermesse ekomi bato ya poto bazwi yango en charge ba diaspora bazwi kermesse en charge ma Claudine Kinwa donc kermesse en charge bosani mpe te badomingengi baclément mambu sere na nga kala wana oyo na nozala na bango donc Charlène Michigan sans oublier ye moko Emeka Shama mère ba Jessie mère ba Plamedi nabosani susu te le cœur du Kembers le cœur du Kembers ah du Kembers ozalaka na motema na biso toza na yo soki natali bato baza ebele bato baza ebele donc wana tosololi makambo ya Paris wana tokota Paris Vincent Mangala nabosani te ve nanga OGS de Paris Keli Sumbu Keli Sumbu OGS de Paris towana chantier moko ya gare totonga awa donc esenga tozwa bato basala babulo Keli Sumbu OGS de Paris félicitations bosani yo te aza na toujours en cœur babulo to eyeleka bien tokoti boye tosongi boye totali boye ah Ramia Misi avela biso na Kenya Ramia Misi nabosani te Ramia Misi ave na biso nabosani kombo na ye na Chims Kabengele ti wana Londres nakota Londres na kosolola na ye bon ye lokola olingi kaka nabwaka ye kaka James Kabengele Idalasi célèbre. Oyebi ke jour ayaki oyebi ke toluka fort na ve ayebisaki ngai tozalaki tozalaki na bares kangi tokenda ayebisaki yo ke non te Diego toluki numéro na yo natindaki bato ntina palais baluka wana ve na biso biso Costa Diome en couleur ya pembe wana propriétaire il est pas locataire. James Kabengele c'est un propriétaire, il est pas locataire. Père ba ya ba Richie, papa ba Richie, comprendre oyo ma boye résidence Kabengele. Donc ve na biso James Kabengele nabosani te. Toye na Ngola nabosani te ve nanga Pichu Jembo Jembo solola solola masolo composition normal donc Jembo na Ngola Adolphe Ntimba Salvador Maya Fiston Bulldozer le Brésilien impeccable Bulldozer Bulldozer bosani oyo te Abedi bosani te PV na nga Alex Fumunsi bosani te Savane Mwati nabosani te Raoul Itondo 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 dans le prince de diamant sans oublier coup de chapeau Vedidi Kinwani mon vieux. Voilà, ça. Bosani bino te Chacho Mbala donc bavie na biso tout boza bien sans oublier Didier Mondani nayebi kaka mona yango atala asepela Didier Mondani le millionnaire en dollars. Voilà. Merci donc c'était la Diego Kao l'animateur ye moko mibengaka hein bobenge ya talaku parce que ça bien na ba mida la Taylor elengi maman na Riziana babi joyeux anniversaire à toi Riziana donc le 27 oyo kaka oyo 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 ntango yo ozwa le 27 une année obakisa 2 ans nga nazokokisa bamvula nazobakisa mpe le 30 juin biso na masa na nga fison sesai tozwani jour moko mwa moko année moko mais sikoyo nga nabotama avant ye ye abotami na ba 1 heure du matin nga nabotama sikoyo na 0 heure. Donc plaisir, merci aussi à celle que j'appelle affectueusement Grâce Gouma, la fille de Sou joyeux aux yeux pliés, belle état belle de Fiki, maman la Juno Gouma, toi-même tu sais, Paola London Cheng la baronne et ça bien aussi hein na maman na prince et ça bien na Jérémy Moukolo, sommet du Canada, la force de réaction rapide, na bosani te Christ Temo, le futur marié, 2016 yango yo. La bosani te Cédric Ntango Roda Roda bien miné français de France. Là, je tiens à vous signaler que c'était Diego Kao asali ba révélation somo na bosani te ndeko nanga hein Raïs Kang le sipopo caméraman le vaillant réel ya makasi kati ya mboka oyo ainsi que notre corps d'orchestre Jimpiana. Comme je dis toujours, je ne pourrais pas quitter ce plateau. Ce plateau, ça pourtant te remercier les boss américains, Raf Ngindu et Boss à Boston. On va pas se séparer comme ça. Tokotika na Diego Kao asepelisa bino na 7 jours de la semaine mpe sa plaisir aussi na semaine ebima te. Tunanga nini omoni ande toza boye, mona kati ya yolo a toza na yolo mabele, yobi mabele na yo tona mabele ya Chimps Kabengele po topesi flambeau asimba, comprendre, asimba flambeau mais azika te, azika nde te, comprendre. Parce que omona mabele na yolo, soki okoti neti na Kapela, comprendre, place moko ofanda malaise, ovandima na mare, okoya mpe na famille, okoya mpe, donc osala nyonso, ezaka place moko Monica Plaza. Donc ezaka epa Princilia, donc bajeune tout oyo ya bien, bajeune tout baswage, bamasadia, bango tu bayaka awa neti ba, donc bato tu bayaka awa. Donc omona make swag, baya ba à l'aise, ovandi na mwasi na yo, batie bino te so bolinga match nini, botali koto batala match mosusu kuna, batala match mosusu. Donc tozalaka na place ya Monica na Kapela epai ya Princilia, mwasi mo boye azalaka mondele, me ya mondele ta moto mwindu. Voilà, sala plaisir na Patrick Mbenga, mwana yolo aotala biso. Patrick Mbenga, sepelisa ye na baeme Mbenga, baroli Mbenga, sala bango plaisir na crimo nga na tikelo micro. Ouais, Patrick Mbenga, napesi bino mbote trop. Nabosani mpe te Rashi Mulele na Héritier Mulele. Mama, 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 e mama, esika otindaka nga ji kuna, basi bakanga, tika mwana amela sucette, sucette, mama, tika mwana amela sucette. Oh, papa chauffeur, kotyanga na nsima te, Nzambe, naza na basa monene. Hey. Papa chauffeur, kotyanga na nsima te, naza na basa monene. Papa chauffeur, na nsima te, ma tyanga liboso, lelelelele, na nsima te, ma tyanga liboso. Azalaka moyibi, esinaka ngai yo, atyanga mosapi e ayibanga combo, a akotisa maboko, tika, tika nakotisaka, tika, tika, lelele, tika, tika nakotisaka, tika, tika, lelelele, chouchou na.